Moni heure moko soki tango tosololaka no prive faut ozwaka makambo nalobaka no avec beaucoup de consideration parce que ngai awa ozo komona awa monganga asi apekisi ngai kombo ya Bumba na monoko na ngai alobi na ngai nayoka yango te nayoka kombo ya Bumba te so na milingi nasali ba crise ya tension Nasali ba bakangi nga na ba maladi ya motema, ba foie ekomi na ba problème, ba rein, ba nini, misisa mike mike ya mitu ememaka bwania na bongo, balobi ekomi ekomi endommage na kombo ya Bumba. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Moni Heure moko soki tango tosololaka no prive faut ozwaka makambo nalobaka no avec beaucoup de consideration parce que ngai awa ozo komona awa monganga asi apekisi ngai kombo ya Bumba na monoko na ngai alobi na ngai nayoka yango te nayoka kombo ya Bumba te so na milingi nasali ba crise ya tension nasali ba bakangi nga na ba maladi ya motema ba foie ekomi na ba problème ba rein ba nini misisa mike mike ya mitu ememaka bwania na bongo balobi ekomi ekomi endommage na kombo ya Bumba balobi apekisi nga munganga alobi tika makambo oyo nakotaki HG pendant 6 et 3 semaines oui Basali nga ba examen nionso cause nani koyokaka kombo ya Bumba na kotanga yango nde bapekisi nga babi kotangaka su kombo oyo te koyokaka yango te nakoyoka te evite okomema ngambu pamba motema na ngo oyebi kote ezaleli te nga okwela okawa likolo ya kombo ya Bumba Bumba eza kombo munganga apekisi nga alobi so na milingi natika kombo ya Bumba malamu natika so esika nyonso bakotanga kombo ya Bumba nga nalekanaka ata kolekana te. Pourquoi je vous dis mama, mais Bumba nous impose une gestion kakistocratique ya mabe ya kopola et sous sous l'œil favorable ya ce qu'on appelle la nonchalance ya président de la République. Mais Kinshasa ezali lokola lopango na ye. Le président observe ça comme ça, comme ça avandi na ye azotala yango. Biso todindi, oh, biso todindi, chef de l'État pas dindi. Biso to dénoncer, chef de l'État pas dénoncer. Biso mécontent ya gestion ya Bumba, chef de l'État pe mécontent ya gestion ya Bumba. Maman na ngai. Mais ça c'est grave, ça fait mal. Donc ozomona ke biso nyonso toyokani totika Bumba asakanela Kinshasa mobimba asakanela biso. C'est du cataclysme, madame. C'est-à-dire catastrophe naturelle. Bumba komi catastrophe, Bumba komi, c'est-à-dire Bumba, na biso, mais ko tanga kombo Bumba ata na ata na ndoto lotaka pamba, olamuka te? Oh. Comment Bumba ekomi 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 opesa maladi na mboka virus. Mais apparemment lui-même aussi est victime. L'autre fois na leki na après mbula na leki na hôtel de ville wana mais wana pe esali mwa Maman, on a atteint le paroxysme, une dimension industrialisée ya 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 bozoba ya kikongomani. Nazo regretter peuple ya 2006, nazo regretter peuple ya 2014, 2015. Nazo regretter peuple wana, mais tika nga nazongela nano ndeko Jakas. Jakas tika dipota bêtise, sika bato bavandi bakomanyola mayema ekolo yo akosakanela biso. Mais Bumba azo travailler na moto ya MLC te. Ah, ok. Tike gagnant. Bango mibale bazali Edi Yeli na Bumba. Et vous savez, adjoint dans toute administration, ya yekoli makasi. Eloko nasepelaka na ye, ayi na zebi. Zebi oyo ye azalaka nango so ekomi likambo bato mosusu abombi bemba na bato ne na nsima atindiki bato mosusu liboso. Yoka mabe na ye, aza na mayele moko lokola lokola kulutu na biso nani oyo azalaka ministre ya communication nani Mende. Mende avait une intelligence au service du mal. Nde yango ye aza nango. Amulele mais atindika yango kaka kota mabe. Adjoint en droit administratif, tout adjoint, tout vice est chargé d'administration. En tout cas, ça c'est naturel. Mais dites-moi maintenant, que fait Edi Yeli? Si on peut condamner Bumba, condamnons aussi Edi Yeli. Il est dilué. Quel est dilué, maman? Il y a les attributions. Qu'est-ce qu'il fait? Pourquoi il ne dénonce même pas? Nous sommes dans un pays où le chef de l'État dit je suis mécontent de la gestion de la ville de Kinshasa. Ah, nakanisi Mobutu. Ovanda te. Chef de l'État azobima na lopango na akuti pena inondation na wana et le lendemain il te salue. Mais balongoli yo mosala. Le problème ici, c'est bato misato bazotia biso na problème oyo. Oyebi moto ya liboso, ye moko président de la République. C'est lui le responsable ya ba inondation toza nango na mboka na biso. Mais écoutez, depuis quand tu as déjà vu un chef de l'État dans le monde? Ah, écoutez, soyez, soyons sérieux. Soyons, soyons, soyons sérieux, soyons sérieux. Moi, peuple congolais, nous avons signé le contrat social avec nga nayebi Bumba te. Nga nayebi Bumba te. Nga nabali yo na ye tie na kati ya ndako. Okozwa leki na yo koyiba mbongo na olanda naye. Moi, je n'ai pas un problème avec Bumba. Nous, peuple congolais, nous avons signé le contrat social avec M. Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est à lui que nous devons poser des questions. C'est lui qui est allé prendre bato na ye. Obi na biso bamongo balobaka mama balobi ke batindaka moto na pulupulu te akende kofula moto na lituka ekobima ye. Awa bozotindika biso te, nayebisa yo te, batindikaka moto na pulupulu te okende kofula mopepe wana na lituka ya kogunzama ekobima ye. Ntango kobime na miso. Ça, c'est fort. Ntango kobime na miso ya bato, soni ekozala même ya bino bato bozalaki wana. Vous vous imaginez, biso tozosouffrir, tozokemba, c'est-à-dire eza lokola pulupulu, toza nango mpasi, toza na yango. Mais badiamba calmement bazoloba na biso no te, peuple faut azala exigeant, alors que le chef de l'État qui devait être plus exigeant, parce que nde moto azwi mandat chef ya mboka, c'est lui le propriétaire ya Bumba, asali eloko moko te. Wana eza kotinda. Qui fait le député provincial, puisque le chef aussi. Mais nalobaka esika tika napesa kulutu na ngai moko mbote, Benoit Lukunku Nsampu Mitanta. Kulutu oyo ayebisi ngai eloko moko, alobi: "Leki na ngai, mpo na nini te inondation ezosala bainjustice bo? Mpo na nini inondation ezosala injustice na mbula elingi su biso te na Congo? Mais mpo na nini te Nzambe akosunga biso bena moko moto elamuki kaka boye, assemblée provinciale nyonso inondé mpenza, inondé, badéputé tokomoloko?" Allô, allô, allô. Est-ce que nous avons des députés provinciaux? Kende okota kuna, oyoka plénière na bango lokola basofo. Nakomisa yo, pesa bango papier bakoma ndenge bazala wana bango nyonso, pesa bango papier bakomela, sala dictée, botelema na boko. Mais batuni oyo eza sélection ya bamédiocre bakozwela biso to nini? Comment expliquer que badéputé provinciaux basalaka na bango loko te? C'est comme ça que moi, j'ai toujours proposé dissolution ya biloko oyo na basénat, babiloko kodissoudre yango, ça sert à rien du tout, madame. Très bien. Bumba aujourd'hui atikali lokola Nzambe na kati ya Congo. Mais boyebisa ngai, Bumba asimbi kisi nini? Bumba asimbi nini mpona kodominer biso nyonso na donc kodominer bato tu na kati ya Congo? Bumba asimbi wapi? Azosambela na église nini oyo basambeli nde bapesi Bumba mpenza mai masantu asopeli biso nyonso boye? Non mais madame, oyebi, par conclusion nakoyebisa ye boye: boyebisa bato na Union sacrée ke lelo bokonzi ebandaka na bango te, ekosuka mpe na bango te. Basimba eloko moko, eloko moko nayebisa yo mama, ke bokonzi esilaka. Badossier oyo bazokoenterrer, ba 500 millions, ba 130 millions oyo nyonso bazokundaki moyibi wana parce que baza na bokonzi. Tokóma ka 2028, élection esalemi. Bonsoir mama, toza étonné ya komona quartier mobimba oyo ete babuki yango, mais namoni yo mpe ovandi bisika oyo babuki. Nayebi te soki mpe ndako no ezalaki awa. Ndako na ngai natongaki 14 mètres sur 10 mètres, donc nazalaki ya kosutuka. Soki nayebaki ke esika oyo ezalaki ya RVA, ngai nalingaki kosomba esika oyo te. Mais tozalaki na mikanda oyo balakisaki biso na bato bazalaki bakoko ya chef Pedro, na balimite oyo bango bazalaki nango kobanda na mai ya carrière ntina mai efobani. Nde esalaki to tomoni mikanda wana, nde esalaki courage ya babaki ye tosomba mabele, totonga bandako, tofanda na bango. Ah, sikoyo na miniti tozoloba, ah papa, naza mpenza ya kokamwa. Leo Mulumba akoti kaka brusque, alobaki akobuka bato baza na terrain, mais bakomi na terrain, babuki ole bastopper. Abuki quartier mobimba, abuki mai ya carrière ntina mai efobaki, bandako nyonso ekwei na se. Awa tozangi eloko ya kosala. Bapesi biso ata eloko te mpe bazoloba eloko te jusqu'à présent. Toza awa toza moins 22 000 habitants. Toza na bakoko, bavevi, bamama, bajeune, bana. Donc tolali libanda esika ya kokende eza te jusqu'à présent. Babandaki kobuka jeudi ti lelo tozali dimanche. Donc na mbongo ya transport ya kodeplace eza te. Apesi biso mpasi yango naza kolela na mboka tozali, toza ba congolais, toza ba étranger te. Est-ce que bokoki koyokela biso mawa te? Molobeli ya peuple na mboka azalaka te. Soki kuluna ake koboma mutu, bakangi kuluna na baboma ye, tomona basalelaka kuluna intervention. E kuluna oyo botika ye mpo aza droit de l'homme. Ebongo biso babitan oyo to perdre, moto akolobela biso na mboka aza te. Toza quand même bana mboka, tokomi ba étranger. Tozo souffrir makasi boye, tokende wapi? Papa Fati, toza bana na yo. Sunga biso. Tozali kaka bana na yo. Na oyo ekomeli biso, soki omoni yango, sunga biso, kotika biso te. Zwela biso solution. Omona tosali apa afasi beton tosepeli bakuna yango basoda me likolo na yango tonio nga afaze te me namona balabala kiziba omona nde tokokisa dollar te omatisa oso na 25 tomona ti ignorance wataka ye awa ma denise mama yango wana denise mama yango wana likolo yango mwana ayoka te mwana mayoka pa mwana ayoka te kiziba to te kiziba mwana oyo afaze mwana balabala likolo yango apesi ndimba na sepeli baobuki mpaka juma liboleki te 1500 suka suka yango 2000 dana bumba na nyongeliwa dana bumba ignorance ayosi na garde accord na o babuka mpaka alosuka biso olala nyonge ya dana bumba yo robo oza clip na paka ti oboya paka fort le 8 mars oza clip na paka pesa ba 20 20 pesa bapu na cadre oyo siko paka yango babuki naluka oyo akabela biso mwasa mbongo a mwasa contrat oyo yango wana sakana sakana bango yo nde mwasi kitoko yo nde mwasa kitoko sakana bango likolo yango yango wana. Je suis bailleur de 3 parcelles ici. 3 parcelles que je suis. Et je regrette pour ça. Je ne sais pas si on aura l'amour patriotique, s'il vous plaît. Je ne sais pas. Je ne sais pas parce que, donc, il y a beaucoup de gens, beaucoup de gens qui sont démolis, donc ils sont en débandade, les gens sont en désordre, il y a des enfants, peut-être, je ne sais pas si on verra des morts ou il n'y a pas de morts. Donc, les gens sont là, débandade. Ils sont là. Je ne sais pas. Que faut-il faire avec toute cette population? Mais ça, c'est le peuple. Tango bomoni coutumier bandi kokotisa bato, bino fo botelemela ye pour que peuple basala lisusu ba perte ya boye te. Po biso tozala biso ba population, tango namoni kuna baoteka exemple $500, naza mwa $500 na ngai napesi mpo nazwa mwa esika navanda na bana. Sikoyo nde baye kobuka biso boye, toke wapi na bana? Na minute oyo toza na eloko ya kosala te, bandeko ya malonga mpe tokotiela motema baza te, toyebi te sikoyo tokosala nde. Batekela bino ba combien combien? Bon, baserala bandoteka ba 1000, ba 1200. J'ai acheté par le chef de coutumier, hein, par le chef coutumier. C'est presque depuis 2017. Il y a d'autres 2017, il y a d'autres 2021. Tant babukaka ya liboso ya mibale ya misato, soki babuki bozongaka bosombaka lisusu mabele toka bokontinaka kaka na mbongo oyo ya kala bosomba. Bayaka na stratégie oyo te, bango nyonso basomba ye mapangu, soki boza na ba mikanda na bino ya coutumier, boya kolakisa, topesa bino bisika bobakisa mwa eloko ya moke. Omona mwa opportunité yango wana. Lokola babakisa mwa eloko ya moke, bo toke tolakisi, bapesi biso mwa esika yango, nafandi na bato. Voilà une très belle maison. Donc, kolo ndako atongai ndako na ye mpenza na motema moko, bacaro barespecte banorme nyonso ya construction, mais dommage aye kotonga yango bisika nini, aye kotonga yango na zone oyo tokoloba toujours inhabitable. Notre chef de l'État, notre garant de la nation, vous êtes les seules décisions. Vous êtes les seules décisions. Vous voyez ces problèmes. Toutes ces populations, ils vont aller où? Ils vont aller où? Mais ezali site ya l'État, eza site ya l'État parce que eza partie, ça fait partie ya mabele oyo l'État atia na disposition ya RVA. Tobele baconstruction anarchique oyo batunaki l'emprise aéroportuaire na awa na pembeni ya aéroport ya Ndjili. Oyo kozonga encore deja mosolo na ye parce que l'État abukaki bazongi, l'État ebuka lisusu soki bango bazongi, soki tokobuka mpe kaka lisusu balingi tokosala depression bazonga lisusu te, tosenga bango babatela mosolo na bango. Bana mama se gâte na journal lelo. Daniel Mbumba na ekipe na ye bakendaki mpo babuka epa ministre, et en plus bamotard na bato ya wenze babimaki, batakaki ekipe mobimba ya Daniel Mbumba. Daniel Mbumba se retrouvaki na insécurité, babetaki ye mabanga, aza mpenza na kao, bamemi ye directement na mama Yembe. Ah, Daniel Bumba, Daniel Bumba, oyo oyo ka video oyo naloba na koloba su te oyo. Daniel Bumba, bonjour. Nous nous demandons, biso bakino tosali yo nini? Ozotikela biso vignette ya mbula nini? E vignette eza wapi? Contrôle technique mpona motuka, ok. Likambo etali assurance, ok. Likambo etali contrôle technique, assurance, permis, ok. Tokomi na vignette. Natamboli au moins ata na 7 agence ya babanque, natikali komona vignette te. Mais sur la route, vos brigands que vous avez mis là-bas, les gens sans formation, les sans emploi là, menacent les gens, bazo torturer bato moralement. On se demande, vous nous faites quoi au juste? Vous êtes un gouverneur ya molili, ya moi, ya butu, nazoyeba te oza gouverneur ya ndenge nini. Je me demande, vignette, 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 vignette na Kinshasa eza wapi? Bon, je ne sais pas, bino bato ya société civile, soki boyebi bisika vignette. Non, toyebi te. Tokende kosomba vignette, oke na banque osombi, osombi, bon, soit disant osombi vignette parce que eza te. Vignette na banque eza te, eza te. Soit titre toke na banque. Non, na Sofi Bank. Oyo eza na place centrale. Ouais. Ovila mbongo oyo vignette eza te. Na tie na rue banque eza na niveau ya Betani na quartier 1, tribunal Betani comme ça. Vignette eza te. Vignette eza te. Parce que sikoyo bozwa mbongo, bozwa mbongo en fonction de quoi? Parce que vignette eza te. Oyo kopesa preuve. Mpona finalement hôtel de ville ekobenga yo mpona vignette. Ah bon? Ah bon? Hôtel de ville ekobenga yo mpona ozwa vignette. Donc hôtel de ville ekobenga autant de millions de personnes qui ont payé dans ozwa vignette. Dans quelles conditions? Bah déjà kosa vignette ya banque eza afo ya bato ebele. Batiango ata babanque nyonso na basosali nyonso, non, eza bisika moko boye choisi. Yoka bato journée bazokufa wana na banque autant de jours vous payez la vignette yango, mais vignette oyo eza te. Nous payons quelque chose oyo eza papa beta ya visite beto oyo yango te. Nga nafuti vignette, mais nga nango te. Je me dis, ça c'est une escroquerie, une escroquerie, parce que comment va justifier bambongo nyonso wana? Dis-moi, tofion nini, avion nini nakati eloko oyo nga nango te, namoni bapesi yango te. E motu nyonso oyo asombi atosoma vignette awa, baopesi yango te. Ekomi otiakisaka bareçu wana na nzela. C'est sérieux, c'est pas sérieux. Azo aider le président de la République te. Le président de la République nalandaki ye déjà na ba forum ya otoka fois passé awa, intégraki gouverneur ango ebele etotoli mpe mingi na minute oyo aoteka vignette, moto afuti mbongo na banque de l'argent et par rapport azwi mavisi na reçu ya pamba, vignette eza te. Après akomi na nzela, boyotemisi na nzela oyo elakisa vignette, alakisi reçu, ekomi te question: est-ce eza vrai, est ce que eza ya faux, est ce que eza bibamba te? Ekomi na commence bebe, c'est compliqué. E bato yango okotya na nzela wana, bana baza bilete ya contrôle mituka, c'est pas peut-être ya sali wana. Moi, je regrette que nayebi Israël Moutala qui parlait beaucoup en télévision à l'époque en tant que journaliste. Mais quand je le vois aujourd'hui, je crois que aujourd'hui à, un secrétaire général quoi dans de ville serait secrétaire du gouvernement. Alors, mais qu'est-ce qu'il fout? Ah, tous ces gens-là sont des incompétents. Qu'est-ce qu'il fout? Parce que on se pose la question quoi, koyeba mbongo ya vignette ezokende wapi, parce que vignette eza te. Mbongo vignette, comment akojustifie mbongo ya vignette, monsieur le gouverneur? Produit combien de vignettes et tu as vendu combien? On ne sait pas comment dire ça. Donc, tu ne pas comprendre. Nous devons tout simplement payer. Oui, puisque Bumba a placé ces gens sans emploi dans Nzela pour ne pas contrôler biso, ba intimider biso, bazui lisusu na mabende mpona kotobola bato. Bato, c'est de la méchanceté, ça. Bonimi soki eloko nalobaki, naloba nini? Nalobaki nini? Oyo kini mpesi vérité, tosuki wapi? Oyoki osomba bavignette, mais vignette eza te. Tofuti bambongo na banque, mais vignette eza te. Vignette ekomi reçu ya Rawbank, vignette ekomi reçu ya Rawbank, Rawbank. Donc reçu ofuteli mbongo na nde vignette oyo. Omoni mboka oyo, mboka oyo, makambo alire ezokende eza bien te. Ali makambo ezokende eza bien te. Oyo kini mpesi vérité, naboyebi na koloba su te. Oyoki yo moko ti.